me me basala ndengeni et loko izangi aussi longtemps liaison spirituelle na bisu ye salamité ezali vraiment pamba mpasi na bisu kusila te me me soko binu nyonso tu bozali awa bozali université pate bo trouver solution na problème o ezali kusala pasi na mutu mwindu ekozala te problème yangai na mama fumadongo na kati na ndako il faut bisu mibalende to résoudre ba problème na bisu mutu mususu solo aye kupesa bisu conseil kasi soko nga na lingite kubi mama lingite ba conseil wana ezali nul soko to senye na bisu bulimbisi te 0/0 Allô, voilà, Bandeko. Il y a une chaise vide, voilà. Les amis, là, Wabino, Jean-Marie, bon, excusez-moi, on a quoi dans le studio. Les autres, solo là. Voilà. Bonjour, bonsoir, Bandeko. Nabisika Bozwami, Nangonga Oyo. Donc, là, Wabino, Jean-Marie Tobandi, o mingi baye bingai, ke nazala kipe musicien na kati ya église kimbangiste. Alors, lelo toza un peu na masolo sur église kimbangiste. Ndenge bozo landa biso, daza vema ya mwayete ya ko travaye makambo nyonso, me nazwela kibino ba makambo ebele po na meka kotia me, et ça dit que du coup la émission est vraiment pressée mais ma kamususu na arrangé en côté lelo tokoza na masolo vraiment ya mingi te parce que dazana besoin kaka na répondre bande ko na biso moko ya kimbangiste oyo ba meka ki un peu ko ça la émission na kati ya ba réseaux sociaux oyo balobaki ba makambo oyo balobaki sur l'église kimbangiste. Alors posa na ngai ezalaki na loba tellement mingi mais moyen na loba mingi ezalaki te po na yokaki ke ndeko na biso mosusu asilaki déjà correspondre bango na ba problème nayebi ke batu mingi balandaki émission yango émission oyo salemi komo nango émission masolo ya ndeko na biso moko boye la mère ya église ya 3 égale 1 ndeko na biso aza pembe wana oyo pakulaka wana alors na pasteur Matondo liboso na le kapo na ko décrire bino d'abord pasteur Matondo boye baye très bien comme ça na koya na sima na mekampe toloba eloko nini oyo balobeli na emission na bango vraiment ndenge na ebisi bino ke nalingaki na tiela bino emission wana mobimba po totala mais liboso toleka ba oyo bazolanda biso soki vraiment bozolanda biso bokoki mpe kolanda biso na 3xw.zaire -tv.com ou bien ce qui olingi oche .co.uk wana okulanda biso très bien ce que olingi ozwa biso na téléphone okozwa biso na téléphone na batu baza libanda bozwa biso na 0044 74 64 ndenge ba français balobaka 66 74 66 35 42 13 wana bokozwa biso bokipe kozwa biso na email
Boki kozwa biso na Instagram Zaire TV 3, boki kozwa biso na Facebook Jean-Marie Gelengi ou bien Jean-Marie Tobandi ou bien Jean-Marie Zaire. Tozan na ba site ebele oyo boki kozwa biso. Mais boki pe kozwa biso parce que toza kotia ba chaîne à peu près 4 plus de 4500 chaînes. Hein? Ce que vous avez na Smart TV, Smart TV marque Samsung ou bien il y a LG partout aux Ali. Benga na yongai, en tout cas na kotie la yo partout na mboko Ali. Ce que benginga na kotie la yo plus de 4500 chaînes. Oyo kota la biloko nyonso y compris Congo y compris biso Zaire TV pe to Ali. Alors, ce qui na na smart, toza na smart TV ya marque Samsung te, ou bien LG. Alors okoki kozwa biso na box awa. Obengi biso to kote ke la yo box, to pesa box ya ofilite me to te ke la yo box. Na mondingi box ezali awa. Toza na box moko ya 4K. O batu ba yebi vraiment biloko ya technologie vraiment eza 4K. 4K eza ba système ya sika oyo bimi mikolo. Donc toza na ngo awa obengi biso to sa ili yo box parce que biso moko tozo sala ngo awa na kati ya bureau ya Zaire TV. Biso moko to sala ngo. Alors soko bengi biso. En tout cas, tu as ça les sans problème, tu y coacher là yo. Voilà, il y a un mois communiqué oyo na outi copé ça pour na biloko oyo biso toza capable ya kuleka. Alors batupe oyo bakolinga kozwa place na kati ya studio na biso. Studio na biso ezali na Watamso na Londres. Ce qui peut dire les cas aux alaka musika à partir à YouTube tokoki kozwa image na yo et puis to leki si yango directement na Zaire TV. Alors oyo akozala na besoin ya kozwa espace de benga biso tozali wana pona bino et puis tokosaila bino musala ndenge elongo bani vraiment bandeko. Nazana mwa mawa mingi pona kuloba makambo na kuloba lelo. Pona komona emission ndenge elekaki papa na biso Lambert na pasteur Matondo. Alors batu mingi bayebi nanu ba parce que bakombo Matondo ezali ebele. Batu mingi bayebi nanu pasteur wana Matondo te soki azanani. Na kasi batu ya Londres wa boyebi Matondo pasteur moko Matondo oyo alinga kikoya konome batu awa tout ça bon ayaki un peu kotia mwa mobulu moko awa na kati ya église awa tango banomaki JP batie ye pasteur na nini kuna na Edmonton na église 3=1 ayaki konome le pasteur Moussousou, le blanc, et puis Ezala qui est un peu moins Mouboulou Mingi. Alors, pasteur Matondo, il est vraiment Azanani. Pasteur Matondo, Azala qui mondimi na église moko, na créé, ndenge balba, soki créé, soki crète, soki nini, kuna, na France, na paroisse moko ya crète. Alors, tant que j'ai connaissance et que contact na Papa Zako a joué qui est comme mutumoko ya confiance. Alors, tant que Papa Zako a joué comme mutu ya confiance, et ça là qui n'engue ni ni, abanda qui ko travailler na ye pour Papa Zako a mutumoko alingaga na imbongo. Tant que j'ai na imbongo, alors makambone nyoso aku oyo okosenge pa na ye akopesa yo oyo okosenge pa na ye akopesa yo. Alors papa Zako
asala ki de toutes les façons bazwa ki ye comme akende ki na Kinshasa asala ki kuna comme na ebite secrétaire ya cabinet ya papa Simon avant as akoma secrétaire ya cabinet ya papa Simon Kimbangu Kyangani abandai ko sala na na nini na université Simon Kimbangu secrétaire ya université ya cabinet ya université ya Simon Kimbangu. Alors tant wa travaille ki kuna makambo ebele eyaki ko bima pona ba diplôme na ye azala ki type moko ba escro oyo ba fabrika ka ba mikanda kwa classe oyo ya salité a se prétendre ki a sali classe wana yango sikoyo ekomaki eloko moko ki il faut ba longola ye na secrétariat ya nini ya université ya Simon Kimbangu. Alors tango ba longola ki yekuna akomaki ko sala na secrétariat ya chef spirituel na cabinet ya chef spirituel. Alors tango akomi ko travailler na cabinet ya chef spirituel bazalaki elongo na bazalaki matondo nzaki mweni na Alex bango batu babande o travailler kuna ba travailler na ba désordre o bakeyaki kuna na ba makambo basalaki kuna bayaki kokota kopu moko boye ya ba faux dollars kopo bakotaki ya ba faux dollars basalaki yango na papa Zako na papa Mbenza bola nanga très bien place wana po boye ba matondo wana azanani po likamo na zoni nga koloba lelo ezaka ka mwa makamu moko muke po na mekepe ko préciser na ba propos oyo papa matondo wana a tenir na émission na ye. Alors pour le moment tolingi lisusu kolekisa makambo te tolingi sute ke totika kaka ndenge wana elekana ngo kaka ndenge wana nzambe akosala non nzambe ezesu makambo nzambe osala te tokomi siko na periode ke ocheli baya tocheli baya ngana bane sukolanda makambo ya eglise kimbangiste te pour le moment mais na komi kolanda ngo c'est parce que tokomi omona ke trop c'est trop ndenge na lobaka tout ta ke aussi lota to kufi na nute munoko na biso kotika toujours koloba mais bokanisa te ke batu nyonso okoki ko corrompre mokili mobimba mais eza na mutu moko okoki corrompre ete ekozala toujours na mutu moko okoki corrompre ete. Alors ba propos oyo bazwaki na papa le Lambert kuna ezalaki vraiment mawa mingi na makambo alobaki bon de toutes les façons ndenge na oyebisa bino ke toko ngai nazali ndeko ya makambo nazali ndeko ya mutute nazali pe ndeko ya eglise moko te nazali pe fanatiki ya eglise moko te nazali fanatiki pe ya mutu moko te mais nazali fanatiki ya makambo soki osali likambo il faut tolobela yo yango tolingi su kotambola na désordre te papa diange na lobaki donc lokuta na bosolo ba otambolaka nzela moko te lokuta na bosolo bakotambolaka nzela moko ata moke te mais boye bango ke place nyonso lokuta azoleka mpo lokuta alekaka liboso makambo ezoleka na kati ya eglise kimbangiste pour le moment omoni
batu basa lembi na ba résolution. Résolution comme on dirait fatigué, comme konuna. Résultat mon côté ya bien ezakobima. Pour na propos oyo papa Matondo, pasteur Matondo aye kolobake. Voilà na yebite. Mboka nini ezalaka, soki ndeko na bino komi président. C'est mieux bino bo sepela. Mais nani yango komi si ye président? Nani yango komi si ye chef spirituel? Bande ko na ngai botika na na kota mwa muke avant na kota ba question o na koki ko kota sa o papa Matondo akoki ko yeba ke ba faux dollars o bango ba banai ko sala ba kanisa ki ke batu ba ko yeba ti. Bango na papa Zako na papa Mbenza ba sali ba faux dollars. Tango bazui ba faux dollars wana ba pesi yango na mama moko boye po akende ko kotisa mbongo ya église. Mbongo ya église si kwa akende ko kotisa ngo place moko po ba faux dollars wana leka ne ba kweki na mama wana. Alors mama wana nde bazongela ki ye papa Matondo po na nini po bakanga ye. Papa Zako na papa nani Mbenza bakimisa papa Matondo bakotisa ye ndela ya zamba ya ya makolo tipo abima Brazzaville lokola za na nationalité française nde ayaka kobima na Brazzaville et puis ayaka kokima ko zo avion wana azongi na France yango na France azangi musala osala akomi kosala ki journalisme balek sakaye na nini me papa Matondo ngai na oyebi soboye yo lobi likambo moko wanake on préfère être pécheur auprès de Dieu que d'être pécheur dans l'escarcelle du diable. Vraiment, na habité biso batu mosusu ndenge papa djangé dans le bar toujours tout ça ka référence na ye parce que ngai na zalaki te pas tant papa Simo ki mbangwa zalaki mais vérité oyo ngai na yebi yango wana na zo le bar tant au papa djangé dans zalaki ozo mona na yebi te. Na ebite mutuni na mukili andima ka vivre na diable place moko. Mutuni na mukili andima ka ko vivre na diable place moko. Mais il y a quelque chose où il est kakawana ke mutu azo vivre na place ya mabe mais azo yebate. Mais mususu azo vivre na place ya mabe. Mais pour na libumu na ye, pour na kolia, pour na ko satisfaire besoin ya nini, besoin ya nzoto ya musuni, yango wana, azo vivre wana. Mosusu, azali nani, azali koi, mais alata poso ya meme, avivaka na kati na bino avec hypocrisie. Boye ba yete ki mutu mabe ye wana. Alors il y a de temps mutuana zalaka fatigué, il faut pona kanayi. C'est ça problème où ils ont la carte église qui mangiste ya toi pour le moment. Ce n'est pas dit que boyebite que papa Simo Kimbangu kiangani, ce n'est pas lui. Eza yete bande kunanga, eza papa Simo Kimbangu kiangani te mutu apona maki azala chef spirituel. Ba prepara ki yete na ebite soki bolinga to lobelango na ba langage nini bolinga to lobelango na ba maniere nini po bato ba comprendre ezali papa Simo Kimbangu kiangani te premier question ba posa papa Simo Kimbangu kiangani papa Simo Kimbangu kiangani est-ce que yo yebaka ke okoza la chef spirituel alobaka ayebi na yete mais bande konanga tozo finga te
Mutazo finga papa simo kiangani ezala bande kuna ye ezala biso ba we tozo loba langage moko ya ya bolingo ya mu tozo finga yete tozo lingande alongwa na place wana parce que il y a na landi video mosusu ya papa simo kimbangu kiangani awa azo loba ke depuis papa arma kenda to créer ki ba symphonie ba nini tout ça awa alors to yaki komona ke ba musique wana et komi sa ki biso ba niveau moko ya mabe na ba sainte ekuna ba komi kobeta ba musique ba zotia drum ba to ba komi kobina to yeko mona na choral de dirigeant ba to ba komi koyemba na ba ba guitare ba... pardon bo excusez nga. Mais pour na nini papa Simo Kimbangu Kiangani aza ko découvrir ki teke mabe ezali na kati ya église kimbangiste ya 3 égal à 1. Mais comment a découvert ki mabe oyo tango papa arma kei musique et comment ki kobeta mabe ba choral ba komi ko batisa makambo ba komi ko bina ba komi ko sala nini est-ce que ekoki ko ko pesa ye maye le te po aye bake place mabe koti c'est-à-dire yom kondindo permettre mabe wana bande konanga na ebite soki boza ba ignorant soki boza li ba e bato yo bazanga moli mo santo na kati na bino ou bien boza ndenge nini ce n'est pas papa Simo Kimbangu Kiangani nde batia kiye po a remplacer les trois papa non. Tokolo belango na ndenge nini? Hein? Bande konanga tokolo belango na ndenge nini? Mais kaka na ba propos ya papa Matondo wana lobi akai na kore. Akende ki soit disant ba réunion na bango, bon, ce qui ba réunion ya ba Bouddha ou bien ya ba nini, on ne sait pas. Parce que il y avait aussi un pasteur à Londres. Akende ki na nini je crois na Chine ou bien na nini réunion ya ba Bouddha moko boy ayela kabiso message ya Mark wana o bato ya Bouddha ba lobi boy en tout cas bato ya Bouddha ba koya po ba kene na Congo soki nini tout ça ba kene kotala nkamba boy na boy non ndeko nga eloko nini papa Simo Kimbangu akosala po ke Corée d'ici des Wakimia. Et loko nini papa Simo Kimbangu Kiangani asala pour que tout autour na ye bandeko na ye na ba travailleur na ye ati a peine na kati na bango. Oyo batu nyonso bazo lela même batu ya mukili. Barakuda leki na nini na ba chaîne ya télévision. Alobi yango. Alobi soki ngai na komi président eloko ya liboso ezali il faut ba kimbangiste basangana na kosangisa bango na makasi. Mais où est le chef spirituel? Où est l'amour? Parce que amour c'est Dieu. Oyo akokende kosisa makambo ya Corée. Mais abimana no na nkamba a voyager ata na Congo nani na Angola te. Papa Simo, papa Matondo, papa pasteur Matondo. Tuna nano papa Simo Kiangani abima nani na nkamba a voyager kene na Corée. Yoku tu oza na chance ozo voyager kene na Corée. Mais papa Simo Kiangani abima nano na nkamba a voyager kene Corée. Ndenge papa yanginda bandai ko kene. Ye abima nano ti. Mais comment vous kozwa musala ya mutu mususu bozo lati sango mutu mususu bozui musala ya papa arma akenda na Corée il y a à peu près 3 ans passé akenda kobeta muziki kuna madame kim madame kim mutu asenga kan le kim yezala na nini na Corée et pas na papa arma et à son retour na papa arma aloba kiango. Mais papa Matondo, pourquoi papa Simo akokanano ata ko renir ba famille na ete
ndenge papa Armand aza ko réunir ba famille ne malgré nakati na bango il y a un désordre nakati kuna mais aza réussir quand même que afandisi église wana mais bande konanga soki boza bandoki boza po ndoki ako supporter kozala pembeni na na nzambete to yebi yango tango tozala ki na papa diangenda bandoki bazala ki freiné babana toujours kolukela papa diangenda ba problème à chaque moment et lelo yo bandoki yango bino nyoso wana bosoko mi pembeni na na papa simokianga to yebi bino to kufina nte bandekonanga peut-être le quoi ba Jésus kende boye bon na simana biso nde boko kosa bana na bino boko sa bana na bino me bana na biso te poto ko banda ko yebisa bana na bino na biso soki pe chance mwana na yo a tombe pa na mwana na nga ko yebisa bi makambo ba yebisa ki le papa no yebisa ki za lokuta tala ba video papa na nga tikeli nga yango boka yesi ki to vive kaka boye no yango soki oleki na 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 na, na media me kaka koloba likambo ezala ndenge yango ezali eloko moko te oyebi kutu te ntango zoloba oyebi kutu te soki bayebisaki makambo wana pa na papa simokiangani parce que yo moko olobi obengi papa simoki mangu kiangani ozwaki yete oyebi kutu te me oyo preve ezali papa Arba ye moko akenda kuna ba video ezali ba photo ezali papa Arma ye moko mukoko papa Arma mukoko akenda kuna na kore ko beta muziki ba bengisa ka ekuna ba tuni ye yo ezali vraiment koko ya Simo Kimbangu soko ezali koko ya Simo Kimbangu tie la biso pe pardon ezala ki di kambote oloba otokende ki conférence na biso mutu wana meminga na nini tout ça azo senga biso voilà ce qui boko ki tia mais mutu wana zara pouvoir ni ngala tangeli okombo ya madame Kim y vérifier oyé bango okoyé bango très bien que papa Armand Madame Kim a 5 ans na ye. Madame Kim a za n'importe qui te ba ou ba professeur na bino ou bo kene okota ka ba machine nango. Ou bien bo kene kozwa ka ba nini bo kota ba bouddhiste pou na na biloko wana. Non. Yango eloko na sala ki ke na ye bisa yo très bien. Et puis na ye bisa yo video oyo boche. Oya Patrick Ndio. Vidéo boche pour na Patrick Ndio. Mais bino bozana sonité. Vraiment, bino ba tu église ya trois gala un bozana sonité. Oko comparer bikambo wana ya mais kana ko comparer bikambo Patrick Ndio a lobby pour na église ya mama Christine oya Vitri wana. Eza ndeza ndenge moko na resolution te. Eza ndenge moko na resolution te. Bazweli bango mesure yani. Bazweli bango mesure te, ba bengani bango na église Kimbangiste te, ba longoli bango kombo ya Kimbangiste te, ba botoli bango uniforme te, ba pekisi bango koya na église te, eloko moko te. Me bino boza kozwa ba acte oyo bino bozo sala. Papa Matondo, na evite soki yo zala ki na Kinshasa tango makambo yebanda ki ya resolution ya 2012, ya 2002. Na evite soki yo zala ki na Kinshasa. Parce que nga na zala ki na Kinshasa, na yebi ba kshenyo se banda ki ko salebo. Na yebi ba kshenyo so. Me yo koya kuno bakuna vi, omoni, babeti libanga ezongeli kaka bango. Me no. Résolution ya 2002 ezala ki ba olobi oyebi na nangote po ba track ibanda ki kubwa kama ba track ezo bwa kama
papa soko zara kite kolobali kamunengo zate ngai moko na kene na centre na kuti bana koreki na kwenwa na barien bana koreki barubina ngani oja mari yo tozo mona yozo kene mokoto na kutani na vie benz musicien na kutani na ye vie benz tata na ye azo salisa na nini na mokoto tata ya vie benz pour tata ya vie benz ye as musicien abet a saxo wana azala ki soki papa voyager papa dianginda voyager abane kotika ye pour asad sakabatu pour mama mikala ko gay kozala tout le temps te mais papa wana abane osad sabatu papa ko tia ye lembo asad sibatu alors na kutani na vie benz na mokoto vie benz azolo balanga ah Jean-Marie omonite ke ndenge makambo ezo sale maboye tout ça il fallait pas koko makana mokoto na yebisa vie benz na vie benz ngai okoki opekisa nga mokoto te parce que mokoto ezali place o yo kolela tata no azala kakuna nga okoki opekisa nga mokoto te mokoto ezali ndako oyo tata na nga na mama na nga bayaki kotika nga epa na papa diangenda mokoto wana mais le fait que ngai nalinga kofanda ba place wana te ngai naza vraiment mwana ya mokoto ngai Jean-Marie Tobani mwana ya mokoto yango moi petite sœur na nga fanda ina centre d'Aké ne ngai naza vraiment mwana ya papa diangena eza ya kolongola te ya kobakisa te eza oya hypocrisie ndenge bino bosalasala te papa diangenda kotisi bino baklasse tout ça asalisi bino sikoyo bokomi kowangana ndenge bozalizali wana na ntanga kutu bakomona bino te papa yo olobi bato ya 26 abwaki libanga ezongeli bango mais bino nde bobenganai bato mais combien de paroisses obino bokabwani okutu bozolo koloba na te combien ya bato oyo bobengani bango bakotaka nini nkamba te mais okoki okompare wana na bato ya 26 oyo likambo ya muke muke esalemi epuis banegociation eleki bazongi na bango ekomi nango pepele baza na probleme te mais bino awa kaka na Londres awa combien de paroisses ya tout égal à Eoba bafandaka kutu place moko te basololaka kutu te mais marque nini ya église wana ata bino moko bokoki kozala na bomoto te bomoto vraiment ya bonzambe vraiment soit disant bozoloba ke bino nde bozala na Saint-Esprit papa simo kimba nkianga na komi Saint-Esprit mais non bandeko botika biloko wana botika biloko wana eza honte olo ba papa simo kimba nkianga ni azo sala epona azo nyoko mapona na ni papa simo kimba nkianga ni akoki meme kobongisa ba probleme eza na ndako na ite nde akende kukanisa ba probleme ya mukili mobimba mais boza ba tunini tala lelo yo evenema munene salemi soki kutu papa simo kimba nkianga ni andimaka date na ye de naissance mbele esali reference moko munene mbele esali reference moko munene mpona komona ke le 12 juin le 12 juin nini Trump na Kim Noon wana bake kokutana le 12 juin mais papa Simo Kimbangu Kiangani abotama le 12 juin mais le fait que le kutana bino boza kobebisa makambo nyonso bahistoire nyonso boza kopanjango yango bozwaki biloko ya papa diangenda bobwaki yango libanda na centre d'accueil badokumat bamikanda papa Simo Kimbangu abande kokomela papa diangenda bino bozwi bamikanda ya nyonso bobwaki yango libanda meme papa Fumwa Mbanja
abandaki kolala na na chambre ya papa et papa diangenda te me bino bozi papa simo kimbangu kiangani bo bimisi biloko ya papa diangenda nyoso bo bwa kiango ni banda mikanda ya papa na ebite vraiment na ebite vraiment na ingai na ebite na na ubenga bino banani ba document bozo lukalelo ba tiango na na nini e, na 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 nini na soki bibliothèque soki nini musée yo bozo tonge ko sila so mbula nini hein ba document bozo lukabati yango ba biloko bo lukabati yango na nini be bokoki koza na lettre lettre papa simo kimbangu ye moko akoma na na maboko na ye oya tindela ki papa diangenda me bokozo yango ndenge nini po musée wana bokomi koluka bana ya kole baya bana ya kole ba oyo sala nini bana ya kole ya liboso ezali bana ya ya bakoko ya simo kimbangu alo bakoko ya simo kimbangu ezali kaka bana ya papa fumwambanza te bakoko ya simo kimbangu baza bana ya diangenda bana ya ya nini po biloko nyonso ya papa kisolokele etikali pana bana ne biloko nyonso ya papa diangenda etikali pana bana ne bo sikoyo bokoluka makambo ango biloko ebele ngai kutu tata na ngai azwa ba ba nini ba ba ngonga wana oyo papa papa simo kimbangu abandaki kosana nango na na nini na kotia kisangani kuna place ya tongana e, papa simo kimbangu atonga eglise surveya wana azwi ba, ba biloko wana nyonso tango papa simo kimbangu ayedi ye na butu ayebisi abibi omoni pasteur onga na ebisa kiyo kiyo kopese biloko na ngai ali pasteur ango ye wana ye azwi biloko wana e, na na ubuntu na ubuntu tango père nanga ke ko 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 bongisa temple ya oye oye papa simo kimbangu nde azwi ango apesi papa uyanga siko biloko wana bokozo ango wapi po eza na ndako ya papa eh, papa papa diangenda boye bisanga place obino bokozo biloko wana po boti ango na mize bozo bengisa ba musicien musicien ya nganga na longwana ya ko na bino ba makambo ya pam pamba et c'est comme tour na bino bande kuna ngai bo excuse ngana bisa bino di kam moko bo parce que boza ko comprendre te makambo ezo leka omoni pasi na biso ba congolais e uti wapi pasi na biso ba congolais e uti na conférence nationale na conférence nationale il fallait tango batu mutu wana soki abimela ki wapi soki autaki wapi alobi pardon boti ya papa simo kimbangu héros national batu ba wolola ba beta ba nini wana tout ça balobi non papa simo kimbangu te papa diangenda sidiki alobi tata nanga bo wololi ye en tout cas boye bakango pasi na bino ebandi a conférence nationale ko bima zéro omoni place oyo soki basala kakaka acte wana balingaki bakende na niveau moko ya bien oyo ke balingaki kozwa ba loi ya mboka balingaki ko garder mboka na biso na ndenge ya bien parce que zalaki eloko moko balingaki ba soki ba comprendre que Mobutu akomaki na suka pouvoir na Mobutu place silelaki yango wana po Mobutu akokata kozana idete ke Mobutu akokaki jamais ko kolokoloba ke multipartisme na nakati ya ya, ya Zaïre jamais. Mais tant Mobutu aye kondimango, il fallait batu ya mayelo bazala kikuna, ba kanisa, ba lobano, et loko yo kukai jamais ko salima. Tipo azana arme, azana makamonyoso. Ali to sala nini? Ali bana mboka to fanda, to bongisa mboka na biso. Trois partis politiques. Et siri. Et lingaki ko zale loko moko ya bien. Alors, tango basali eloko wana ba wololi papa simo kimbangu yango moni makambo nyonso bouleversé. C'est vrai papa simo kiangani ayeinde po na kobebisa
soki tozalaka na malédiction te biso ba congolais mais le papa simo kimbangu kianganya kota na place wana ti ozomona po papa yangenda lubaki yango alobi bokomona boko kota na colonisation moko oyo ke boko regrette na vie na bino ripona ni to ndimi pasio boko liana muto akolela lisusu ebembe ya moninga te po awa kufi awa kufi awa kufi papa yangenda lubaki yango po na dikamo yo bosali conférence nationale ezalaki espoir na biso nyonso pour que biso ba congolais tout ça yango wana bomoni Kabila ayeli ayela kibino étranger un simple étranger auti na moi pays moko ya muke mwana moko azangi mayele auti na pays étranger ayé ko ya na ye oyo que Kabila koti saki ye le fait que Kabila azalaki na lulendu ya ba congolais na mboka wano koki ko diriger na lulendu te yango monaki ke Kabila sai ka 3 ans ya pamba leki asali ka 3 ans ya pamba leki pona lulendu yango moni bazwi mutu wana po a koloniser biso alors colonisation wana tango mutu wana ayei a comprendre ke kote boye bango kobotia na mutu na bino corps spirituel ezalaka na kati ya corps physique alors sa corps spirituel okoki ko respirer te okoki ko sale loko moko te soki okoti oteki corps spirituel ba chance na yo ekangami ba makambo no nyonso oyo elingaki koyela yo ba business na yo banini tout eke epa na moto oyo asombi yo. Alors, ba chance wana nyo seke pa na ye, ye muto banda kozwa, ba chance na yo, akutana na makambo yo, ifaleza chance na yo, ye akutani nango. Bomoni eloko wangu nenge zalaka. E pi, tango wa sombi yo, ba chance wane ko ya rapide pa na ye. Osi lonta ke ba chance wane spirituel ko ye pa na ye mingi, soki ba chance wane sili. O ba chance yo ngai ko vivre nango autant des années. E sili, ye alekisi yo azu mutu mususu po amonike yo zesu na valeur te ou bien te okomi mutu aliboma bo omoni place wana de il faut que comprendre na place wana de ce que te ki chance n'est pas mutu d'abord oye bangoki ce que ok kozwa kisi na moment oyo oyo ke qui soit outil na famille na binoté au comme esclave ya mutu wana apesio kisi ye a ko manipuler alors tant wa azo zwa ba chance no azo travailler na ba chance na yo ozala na chance ce qui a ko comme so di boma parce que o moni mutu ya di boma ayo kaka malilité akufaka microbe té c'est à dire azali susu na corps spirituel té atika na kor moko fizike zo tambola eza na chance lisusu te po chance wana spiritualité wana yango de esalaka mutu o sentir ke non o komi mukolo o komi na faiblesse o komi na nini mais soki oza lisusu na ngote de otika ndenge wana alors ou okufi ou otika ndenge wana de ezaka ka biloko na mibale. Yango ozo mona bandeko nanga tata wana tango ayei na Congo a découvrir niveau spirituel po bino bino bo kende kozwa bakisi pa mosusu mais ye aye ko comprendre place nini pouvoir efandi yango azwa akutana sikoyo lokola ezali malédiction na église kimbangiste malédiction ya Congo batu ya malédiction mibale wana baye kokutana tango malédiction mibale wana baye kokutana po ba souffrir bino ba congolais ezala na niveau spirituel bazo souffrir bino ezala na niveau physique bazo souffrir bino alors ba créer loko moko boye ba créer loko moko ba tie barrière
place oyo bino bokoki kokende kosenga po bolongwa na punition wana bango batieli bino barrière wana. Allez, ye asengi na président ya République azwa aner e komi na kati ya nkamba. Aner wana ezopesa information na batu nyonso bakendeke kokutana na chef spirituel kuna na nkamba. Alors, ceux qui opposition ba ke kokutana na ye aner akozwa makambo nyonso directement nini kanambe ayoki yango ale baluki ba eliminer mutu wana. Ceux qui boza koyeba te parce que ezali eloko moko ya malédiction o tozo vivre yango. Alors pour bolongo la kanambe na place wana yango nde sikoyo il faut tant mosusu makelele obozo lela ba osala kaka balongoli kanambe ba cheye na pembeni po asali 15 na ye 16 na ye ba cheye na pembeni ba zui mutu mosusu oyo ya ko fonctionner neti ye ba cheye na place. Allez, yé enchaîné. Bino, ah, Congolais, wana yé enchaîné. Di kambo yo, Kabila le père Atikaki. Kabila fils Atikaki. Ozo mona, situation toza na mona Congo. Yango zo mona ke, kote yo, ba yo basali di kambo. Kuna, debu, Congolais debu, ba zo bongisa marche na nini. Awa, nini gouvernement et exil, ils ont bongi ça parce que tous en a malédiction, tous ensemble été, tous en mutu mon côté. Alors biloko wana nyonso, ils ont renforcé malédiction na biso. Mais ceux qui to yokani, poto sangana, il faut to créer et loko moko boye tous à la inu. Alors poto créer ango, il faut to senga na mukolo mboka wana, yé moko ape sa biso. Spiritualité wana yako po koza la place moko eza amour ezali nzambe. Mais bino bozo lukelango na politique, bozo lukelango na bakisi, bokoso ngote ozo mona yango sikoyo papa Simon Kyangani aza entouré na batu wana mukolo kaka église kimbangise kofungo la place wana. Et puis, makambo nyonso et siri. Makambo nyonso yabiso ba Congolais et kosila. Boyo kango pie. Po papa Simo Kimbangu Kyangani, eza bino batubosa na troue gala. Eza mawa. Papa Simo Kimbangu Kyangani, ce n'est pas lui le chef spirituel. Oyo ki akokaki kozala po na kotia kimia na kati ya Congo. Oya kokiko kozala po atia kimia na kati ya Corée. Oya kokiko zala po atia kimia na kati ya mukilmo. Meza yete. Papa Matondo, papa pasteur Matondo. Soko zo yokanga très bien. Ezali papa Simo Kimbangu Kyangani te. Tofingi yete. Azali conseiller nenge zo lo baketi ba respecte ba conseiller. Ni yanin tozo respecte yeta ke conseiller. Mais place wana ezali ya yete ye azako ko sala eloko oyo po ba Congolais ba soufri no kombata wana yo ke ne ko solola na ye mais kombata wana ye bi eloko te soki ye ba ke eloko be abeta ki yo sur place soki vuma kombata wana zala kombata moko ye bi makambo akokaki ko beta yo sur place wana parce que makambo bane ko lobeza na sens te. Ozo mona. Makambo explika ki na kombata wana, c'est parce que ye moko pe aza na connaissance ya loko moko te, yango wana andimela ki yo, mais tu ebite soke zala ki bongo. Po bino batu ya tuwa boza lo kuta moko ondire bazo tongola bino yango ko tongola. Lo kuta moko ondire ko tongola. De esa mawa. Olobi di kambo o bino kuna nde boza na spiritualite. Nande mboyo bo uti kotia. Vrema. Na yo papa Lambert wana soki nande nge so teli wano pakoli o komi de rouge, de ba rouge ya nenge wana kimbangiste. Akomaka nenge wana te papa nanga. Kimbangiste akomaka nenge wana te.
na abantu mbobo chewana e pesa bino le sote na abantu mbobo chewana ezo pesa bino le sote batu nini mitema mabe kole kameme satana na trua mitema mabe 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 kole kameme satana me bino oza ba diable. Comment est-ce que batu combien de fois bino boko n'habite ceux qui vous a sous-informé ou bien bozali ndenge bi papa pasteur matondo azolo bawana ke yekuta tala kabilo ko wala te c'est vrai mais pourquoi azolo ba makambo ango le fait que ayebi na yekuta te loko mokote okoki kolobela dikambo yo yebi kolobela dikambo yo yebite Combien de démarches Oyo Batouba Sala? Combien de démarches? Papa Arma yé moko aketina mokoto. Tina bongolo, kosenga, kosenga kimbang. Mino bolingi nini. Bokani si to ebi li kambangote. Papa Makela, Oyo auta kokufa. Papa Makela, banane bazali a soki ba oyo kanga, je m'en fous. Papa Makela bengisa papa Sami boya fandisa bango albi mino bozo kanisa makambo ezali makambo ya bunjoto bwe il faut bo simba kindoki soki bo simbi kindoki te bokozwa place awate nde place makambo telemi place makambo ezali yango wana il faut bana ya papa Dianginda bana ya papa Kisolokele ba simba kindoki nde bakota na place wana papa Matondo Bobosani et nini réunion ya ba Rosicroix ya franc-maçonnerie ça ni makina centre d'aké mais place en onne makambo e bebelati o ngombe obolambela ki batu le 2 juin 2002 et le 2 avril 2002 boye bien ngoli société bitumba yo bobandaki ko beta batu ko mengana batu na centre ko boma yo bobomi batu na nini Vous avez mis batu ya 26 euros puis babomi batu. Oui, baboma ka batu à l'époque. Mais on a des communes 26. Vous avez mis batu. Place batu ya 26, c'est pas qu'elle est confondue d'abino na l'État. Ya kata na prévu. Moko la qui s'abissot que tala mukanda yo bakene ki na na l'État. Tala loko bino botinda batu combien na mokoto. Bakende ko botola mokoto. Mokoto ezanda ko yabino. O makambo zolo bao, eglise kimbangiste. Makambo eglise kimbangiste sala, papa Dianginda bimisa mbongo na poche na yepo na independance ya Congo. Yebisanga place oyo, place oyo nini papa, papa Simoki angani abimisa mbongo po na independance ya Congo. Siko bana ya papa Dianginda. Banguma bakolo mukili bakolo kongoti tatana bangunda bimisa mbongo pona independence wana afuta avoka bopesa ye kombie ezam mawa mingi na ndenge boza kosalela makambo ango me boye bango bokufuta toso komi pembeni Batu ya mokili bazo bunda batu ya nini tozo bunda biso nyonso na eglise tokotika lisusu binote na lokuto botoni nango moyibi ya mbongo yo moyibi ya liboso ya mbongo ya kosala dollar yo moni wapi awa oye kozwa makambo ango awa na Londres te tango bino na ba makere ka bo sala ba dollar awa oye kozwa ango te Yo mwana eglise kimbangiste ba sala ka ba fomo nini ba fomo ne Yo mwana wapi na eglise kimbangiste oyokela ngo wapi me yo ozali sije ya likambo wana yo nde lelo okoya ko kote ya batu lokolo lobike mabe malam kuto za la peme na nzambe me o sala re wana nzambe te papa simo kyangani azali nzambe te O salere, yangozo sala kama beku na boza kusala ba $4, bozo sala ba nini, tout ça. Yo kanisi ki okozwa pardon wana. No, okozwa pardon te.
Wana kukanisa ta mukete ki okozwa pardon parce que yozo kanisa eza ere munene. Ozo kanisa koza peme na Nzambe mukolango yo komona. Okozwa fimbo ya libende. Okozwa fimbo ya libende papa matondo nga nazo ebiso en face. Ezala ki kutu chance tango yekiawa il fallait na mona yo. Na yende komone longi na yo bien bien na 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 na, te, na, na télévision na bi e mutu angonde ye eh ozo mona alors eza ko finga binote mabende likibino mabende eza na kati na bino to ye bi bien sûr que na 26 eza na mabé prochainement na ko na kubimisa makambo ezo le kana 26 Bola nanga prochainement tango no salango na ko loba makambo eza na 26 mais ota la gravité na makambo eza na 26 eh, na oyeze pa na bino okomona différence ezali wana ya bino eza ko détruire mutu bo c'est-à-dire bo komi na suka bo yebe loko su nini boko ko sala te lo ni boko ko fabriquer te alors bo komi ka na système ke bo bo, bo loba ou bien bon bon créer makam moko ya lokuta lokuta c'est ça et loko botika na ngo yango wana hein o bozo tanga na na, na résolution awa o batu ya 26 ba koki kozana ni mais pas si le problème na bino za bozo tia makambo ya ba église ya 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 neo ya pevi alongo soki banani ba bakendeki eh basara ki non bango baza makile ya papa simo kimbango te Troisième, Nzambe a koya sou na mokiloti. Nzaba kita ba ye kofanda. Alors, denge ba ye kofanda, deke bango bazala ki basali pemeni ya papa simo kimbango. Eza royaume te. Eza royaume, moutou moussou sa koyi ko sou na place wana te. To mon angwa ou. Awa na Angleterre a touzali. Yango e loko na, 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 na zo yebi so papa matondo. Soko yebi li kambote, fanda. Ce qui est lingi ko sali la po na na, na patron na yo papa Zako hein po na yebiso ke satana ze pa na bino kuna mama fumwambanza ye moko na prière na ye alobike papa diangenda yo kufi okeyi otikinga oyebisakinga ke satana kubuta mana famille nanga alors po oyeba ke diable le vrai diable azali na trois gars la 1 yango wana yebakango mais Jamais papa diangé na lobaki ke diable a kubota masoki pa na mama tsalulu ou bien pa na, na mama bibi te a lobaki yango te mama fumwambanza ye moko na prière na ye soki bo ye ba kango te bo ye bango soki bo lingi ba video to kotia ba video bozo mo tozali toza na bino place nyonso bo kokoleka to kozala na bino Togoti kabinote. Boko sala pe lo kote. Boko sala biso lo kote. Papa simo ki mbango azali ako. De, bo, eloko mosu na yina yibu sabino. Eh. Boye bango meme tango kolo yeso azala ki. Mutu nyo so ya zwa ki kombo ya jezi. Azala ki fo jezi. Azala ki fo jezi. Yango zo mona. Na mona na, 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 na 26 sikuna. Pour na kene no te soupçon déjà ebani émission no sel abino après wana na 26 ba komi koluka nani ba tia ye chef chef spirituel entre trois personnes ba poni trois personnes ba pona nani ba tia ye bo komona pasi bino kutu na 26 kuna boza na bino déjà boza bien Bozaka na na, na ba paroisse moko moko na mboka moko. Boningi boko maneti ne bato ya trois. Awa na Londres quatre paroisses. Na France soki cinq. Etikalika na ba na ba province kuna to ebite soki ezan combien. Yango bande kunangai na kanisi na répondre muke yo papa matondo. Na emission na bino ya masolo wana ke tokotika lisusu te botie libaya totie libaya po tolanda ba verite ezala na 26
Ce qui 26 va contredire Bino. Nga la moni que 26 waza na mobulu na mobulu na ko attaquer ba. Ce qui Bino bo meki na ko attaquer Bino. Po ngai ndenge na ebisi Bino ke nga na zanne makambo. Ngai siko na zanne makambo. Bino lo kwa bozo luka makambo nga na kulanda makambo wana. Po to yeba vérité place ni ne fande. Ozomon yango nazana mingi te na suki wana lelo na kaisi to okutana na bino prochainement po na komeka ko boko luba makambo ya Patrick Ndio oyo ezo le kakuna na 26 naza ko recorter na no ba information yango ne na koyela yango na mikolo eza koya. Ibe lero na luka ikana suka na bino. Papa Matondo. Luka oyeba. Ba realite ya makamu ndenge zali. Kolobe la neporte kwa te. Papa Simo kia nganite muta chepe na kore. Papa Simo kia nganike kozwa li kambo ya mutu mususu. Te oka ope sangwe pa na mutu mususu. So ki bo luka kosa. Bo sala o ya bino. Bo si sanano nini wana. O bo sali wana. Bo si sa yango. Bo nuko ya bino bo salate. Pourquoi miso na bino kake pa na batu mususu? Bo salo na bino kalme bo tongi pe. Bo tonga bibliotheque. Bo tongi. Bo tonga mize. Bo tongi pe batu baye, ba moni, ba kangi, ba foto, tout ça. Tale biso pe to lobeli. Bino bo landa kaka mouni. So ki bo moni. Ba, papa Paul a tongi na Angola. Ale bo komi ko bimisa ba lua po na yango. Bo bimi sabalwa mutazo tonga na ye. Bino pe bo tonga. Bo sili sanano nde nini mizo yo bo zo le la mbongo. Bo ningi kolongo la papa zako na place ya ozo mbongo wana te. Po na nini papa zako azo li ya mbongo wana. Me papa zako bo longo la ye wana bo lingi te. Ye pe acheli bino kaka ale. Bo ya na mbongo epana. Bo keni na mbongo ale. Na mbongo ango pe adi ya ka atonda kate asisa kate. Na mbongo ngwa zo li ya esi la kate. Omoni ndenge njambe ya salaka. Bo tu na batu ya kalabaye bisabino. Mutu moko azaki na baza nini. Na ngobe kisuka wana. Eza mutu ya njombote. Oya njombo abandai koli ya njombo tu le jour. Me oya mbongo pe papa simo ki mbongo apesa imo susu. Pinisio kaka wana. Na nkamba wana. Na ngobe kisuka kaka wana. Apesa ka ye mwini ni habi yo. Loko lingi mbongo. Ukubanda kuzwa mbongo. Ye mwoko waba ye mbongo. Alobite na lingi su mbongo. Te habi okozwa kayango. Oya njombo za haki mususu. Meso ki bolandi istuari bien bien. Bako laki bako ye bisa bino po bino. Bato ukwa wa papa Matondo. Wa pastel Matondo. Bo ye bina bino makambo eglise ki mangi sote. Bo tika na bino. Bo salaka ba $4 obozo salaka. Bo salango. Mukolo ba okangabino wana nde boko yeba bo sala ba $4 na ba papa zako na ba papa mbenza tout ça e nembo ngongo bozoko quand même ko sili sa nini te bozoko quand même ko sili sa bizete nembo ngongo bo sala bo kene na ngo wapi nkamba wana ezali mbongo ya papa kisolokele ye mutasomba mabele wana. Mabele ya kambe zali mbongo ya papa kisoloke. Bolo ba, soki bolingi to bimisa nyonso to pandi. Mbongo ya kamba mabele wana ya kambe za tere ya papa kisolokele. Pe mboka wana peyi mokili mobimba wana Kongo ezali mbongo ya papa Diangenda. Moti yango na mitu na bino ndenge wana. Bo luko ya bino, bo kende place yango, bo sana, bo tonga temple na bino. Bo niko? Voilà. Oli ngangai te, etari ngai te. Ngai naza, niki mbangiste ya 26, niki mbangiste ya 3. Ngai nazo tala bino. Moto ako tia lo kolo libanda naza na yo. Bo tia lo kolo bwe naza na yo. Toza elongo.
Voilà. Bon dimanche na bisika bozwami, mbote na bino nyonso partout bozwami en Afrique du Sud, wapi wapi. Neto kutai na bino nambala ya sima. Voilà, o nazalaki na yango. Yango wana boto permettre nga na kanga na régie kuna. Voilà.